Bonjour, bonsoir, chers internautes partout bozolanda biso na Congo Zibula Meso TV, votre chaîne idéale kande na lobaka mosusu bokozwa wapi kaka awa na la reine Omba Omba mokolo masolo, c'est-à-dire toye lisusu na bandako na bino, en tout cas ko informer bino, ko annoncer bino nouvelle moko ya kitoko toza nango bel et bien awa na RDC. Toyambi mpo na bino mosali na Nzambe moko ya monene oyo awuti mikili ya poto, place bino ozalaka partout ailleurs, boyebi que mosala Nzambe ya monene na nkombo ya Doris aza awa na Kinshasa mpona campagne na yango. Toprofitaki na occasion koya kotala ye na résidence, koyamba ye, kosolola na likambo oyo ememi ye awa na mboka na biso RDC Congo. En tout cas, elongo na réalisateur na nga tozokota déjà vers place oyo aza loge, kokutana na ye mpona kointerviewe, mpona kosolola na ye un tout petit peu à propos ya campagne d'évangélisation oyo ekosala awa na RDC. En tout cas, je vous donne déjà rendez-vous, bolanda nga na kati to découvrir ensemble mosali na Nzambe monene oyo toza na ye. En tout cas, c'est parti. Voilà, fidèle internaute, comme je vous l'ai annoncé tout à l'heure, un grand homme de Dieu, nous allons sur le champ de rendre visite par rapport à rencontre de campagne à monene aza nango awa na mboka ya biso RDC, Congo, toujours na souci ya kopanza sango malamu. En tout cas, ayambi biso avec impact ya kosakana te nde bomoni ayambi biso ya midi. Il est déjà très tout près de moi, je salue déjà. Bonjour, pasteur Maurice. Oui, merci maman, bonjour. Vous êtes représentant légal ya église Orija Ministries oyo ezwami na Allemagne, oza awa pelebe na Kinshasa. Est ce que tokoyeba visite na yo to descente na yo awa na Kinshasa eza justifié na nini? Merci mingi mama journaliste. Place nazali pasteur et responsable ya Orija Ministry. Présence na nga awa na RDC ezali beaucoup plus na cadre ya mosala ya Nzambe oyo babengisaki nga na un ami pasteur na Matete mpona koanime pour la première fois une grande édition, première édition abengo Conflamme. Yango wana présence na nga awa na Kinshasa ezali yango. Votre ami pasteur oyo abengami na ye Berger Philippe, ye moto abengisi ngai. Berger Philippe, je salue en passant. Place oza bambote na yo. En tout cas, je profite de l'occasion mpona kosalue ma patrouille, la reine Omba Omba, place oza bambote na mama la patrouille. Pasteur Doris, tokoki koyeba campagne oyo oyo esali koya awa na RDC eza intitulé ndenge nini, ekose déroule ndenge nini, mpe bandi lelo mpe ndenge nini? Parce que biso ozalaki informé koye yango, toye pesa biso na actualité ya campagne yango mpe na lie oyo ekose déroule. Bon, merci mingi mama journaliste. Ezali awa, ezali na commune ya Matete na Anunga numéro 19 d wana nde place oyo convention ekozala. Alors badenomme yango Conflamme, cela veut dire que convention de, convention de feu yango Conflamme. Ezali mpe première fois oyo basali yango. Yango wana, par la grâce de Dieu, mosali na Nzambe amonaki ke vie grâce mpe bacapacité surnaturelle oyo Nzambe atie kati na nga, abi non, mosali na Nzambe, yo nde okozala orateur principal pendant 3 jours wana. C'est ainsi que omoni nayei mpona koanime yango. Voilà, merci. Conflamme, ces derniers à Kinshasa eza na phénomène moko ya mwa makasi ezosalema. Bolingi toujours bakombo ya mwa makasi, robot de Jésus, Jésus dans le tombeau, nini, bathème moko ya makasi. Pourquoi boponi kaka thème wana? Olifale bopesa résurrection de Jésus, tout comme ça, eza inspiré de Dieu ou bien eye kaka boye? En tout cas, mwa thématique wana bopuise yango wapi? Bon, merci mingi mama Meta. Alors ngai naza moto babengisi na anime. Alors ye nde mokambi oyo aza sur place abengaki ngai, abi papa, Nzambe atie nga to natie nga mpe napesa yo kombo Conflamme, donc convention de feu, convention de feu. Convention de feu en vogue boye, toyeba de feu ya nini boye na, parce que boye bapasteur na Nzambe ozomema biso plus na perdition. Ezali subjection par rapport à moi. Oza na bamédia, botalaka ndenge bapasteur bazobimisa, je sais pas, pour ne pas kosala publicité na bango. Esengi toyeba eloko nini tokoya kosala na convention de ce fait. Nde omoni na tenir mingi na koyeba vraiment convention de feu, le feu de Dieu ou bien le feu ya ndenge nini? Bon, omoni Eli ntango alingaki kotia ba faux prophète en déroute, hein? Eli abelelaki moto. Et ntango moto eyaki kokita, eh, tomonaki ke confusion ekotaki na camp ennemi. Yango wana biso mpe tolingi totia confusion na camp ennemi, hein? Ennemi na biso, ba ennemi na biso diable, et puis na bato oyo baza koyina biso sans cause, hein? Bato oyo baza kotongisa bino biso sans cause. Yango wana mpe tosala na 3 jours wana tokobelela moto ya Nzambe ekita etya en déroute banguna na biso. Yango wana tolingi convention de feu. Moto wana ezali moto ya Nzambe oyo ekitaki eparalizaki misala ya Jézabel. C'est ça ba faux prophètes oyo bazalaki envoyé par Jézabel. C'est ça nde but na biso yango wana. En tout cas, vous êtes conscient que ba faux prophètes bazo exister parce qu'auparavant bino ba internautes boboyaki na yo mpo olandaki biso na média un certain moment, opesa biso ba suggestion. En tout cas, olobaki non, bozo critiquer basala Nzambe mingi mingi, mais je vois ozongi à la ligne que ozo croire que ba faux prophètes bazali. Oui, oui, quand il y a les vrais, il y a aussi les faux, hein? Quand il y a les vrais, il y a aussi les faux. Surtout soki otamboli mpe na mboka na biso Congo, eloko nyonso vrai nde faux nde eza ebele. Basinga telefone ya faux eza ebele, batelefone ya faux eza ebele, mais quand il y a les faux, c'est que bakopiaki les vrais. Alors ba, ba, les vrais baza moke, ba les faux nde baza ebele na kati ya mboka na biso oyo to na monde entier. Alors je crois que oui, naza conscient que ba, ba faux bazali. Campagne na biso ko se dérouler dira combien de temps? Oza mpona ba mois ou bien? Non, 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 non. Nga na so na ye RDC na omelaka te, maximum nasalaka 12 jours to 14 jours nazongi compte tenu ya makambo ebele mosusu nazosala. Convention biso eza vendredi, samedi, dimanche, oyo nde Nzambe apermettre esalama. Voilà, en tant que missionnaire homme de Dieu à Kinshasa, j'espère que vous dans la situation est belle pour ne pas citer la politique, tout consort. En tout cas, vous avez un message mon côté, bien subjection mon côté, il y a comme ça on a vu ce peuple congolais nyonso bazolanda parce que Congo est un peu en flamme. Toza na moto, tomi tobela sous moto. Par rapport oyo découvrir mpona betela yo mwa moke te, oye opoze nga déjà kake makambo boye namoni namoni okoloba nini na peuple de Dieu nyonso bakozwa occasion? Omoni d'abord, oui, oui, Congo moto ezopela. Oui, ke nauti nautaki Mali na Benin avant naya awa, bien ke pasi mpe eza na bamboka wana, mais moto eza te ndenge eza awa na Congo. Alors moto eza na Congo makasi, et puis ezokende lisusu epela makasi compte tenu ya baenjeu baenjeu politique oyo eza na kati ya Congo. Mais biso toza bana na Nzambe, notre confiance, notre espoir ezalaka kaka epa Nzambe. Bapoliticien badecevoir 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 bato na Nzambe, badecevoir peuple, bahomme religieux, bahomme religieux badecevoir peuple. Alors peuple na ces temps ici, peuple, quand je parle de peuple, na ba créature ensemble en général, hein, que ce soit chrétien ou bien non chrétien, païen ou bien non païen, alors biso tout tout espoir epa Nzambe. Nzambe asunga biso tobima na kati ya situation, parce que soki bapolitique na bahomme bato na Nzambe bazoluka solution te, Nzambe moko akointervenir. Et quand Dieu intervient, asalaka oyo ye alingi. Donc na minute oyo, moi je peux dire que peuple ya Nzambe naka tourner les regards auprès ya Nzambe mpona Nzambe amema changement na kati ya mboka. Changement na kati ya mboka. En tout cas, peuple de Dieu, bozala na espoir kaka, Dieu fera quelque chose na mboka na biso. Tomoni passage na yo, nazo insiste, outi Allemagne oye awa mpona mosala ya Nzambe. Banda oye, est ce qu'il y a des hommes de Dieu oyo baleki mpe lokola biso korendre visite, koyamba yo, koinvite yo na baeglise na bango, opasse message ou tout consort? Boye kaka oyo basala Nzambe, toyebi ke bozalaka mwa kif kif, o motu na nga, o motu na nga te. Est ce qu'il y a eu des hommes de Dieu baleki kopesa ata mbote ou bien eloko moko mpona kokota na bakati mingi te, parce que tobona biso polémique ometa tuna ebonga luka eloko moko pasi? Bon, merci mingi mama Meta. Ngai soki na ye na RDC, nazalaka beaucoup recherché et puis sollicité epa basali na Nzambe ebele ebele oyo balingaka bamona ngai homme de Morige, mais nabombamaka mingi, nabombamaka mingi, voire même banimero na ngai telefone nalingaka kopesa te awa mpo bato ebele basollicitaka ngai. Mais na ciblaka kaka bahomme de Dieu oyo nakoya à partir ya Europe, ke soki na ye nakoleka epa oyo oyo. Oui, nalekaki epai ya prophète Ngefa, aza mosali na Nzambe. Nalekaki epai na ye, ayambaki nga, un homme bon, un homme gentil, un homme sociable. Eh, vraiment ezalaki esengo mingi ayambaki ngai et puis basali na nzambe mingi bazolekana awa tozosolola moko na moko. Eh, on m'invite, mais lokola naza na baobjectif na ngai, esika moko nayaki, naza concentré beaucoup plus esika na kosala mosala à partir ya vendredi, mais ouverture nazozwa na bato ebele. En tout cas, merci pasteur. J'insiste, je rappelle, toye justement pour rendre pasteur visite par rapport ya descente na ye na Kinshasa mpona campagne évangélique oyo bazosalisa na semaine oyo. En tout cas, bokozala déjà na banouvelle parce que exclusivité ekoleka bel et bien awa na Congo Zibula Meso TV. En tout cas, fidèle internaute, bozala toujours branché et appelez nos numéro qui est affiché au bas de votre écran. Toza wana mpona kosalela bino mosala kitoko. Tokomi un peu kochite vers fin tobe yango mission te, eza flash parce que eza kaka visite pour rendre pasteur Toris visite. Pasteur Toris, totuna mwa moke en tant que expert, homme de Dieu, oza missionnaire, tomoni yo na Benin, tomoni yo na bapays tala ebele, mpona kotanga te mosusu ezobunga mpo bamboka eleki tellement ebele. Est ce que na expertise na yo kotalisa biso eloko nini babengi prophétie mpe parole de connaissance? Parce que toyebi te, moto akopeso parole de connaissance abengi yango prophétie, prophétie abengi yango parole, tozoyeba te. Mpe yango eza la base ya bopanzami ya bafamille ebele. Mwa éclaircissement moke, toyebi koza chargé mwa motoki par rapport ya nzela, et puis totiki yo mwa temps mwa moke ya kopema. Voilà. Merci mingi, mama journaliste. Toza na confusion makasi lelo na église du Seigneur entre prophétie na parole de connaissance, don de prophétie na don ya parole de connaissance. Biloko wana ezotia confusion makasi lelo na kati ya l'église. Yango wana ekomi base esika oyo ba-anti-valeur bafandi mpona kopiller peuple ya Nzambe na mbongo à cause ya basoi-disant prophétie, mpona kopiller peuple ya Nzambe na mbongo soi-disant na baparole de connaissance. Ezali moko capital, mama Meta. Alors par la grâce de Dieu, nazoyebisa bana na Nzambe nyonso boza na biso na Zibula Miso TV, bozala branché mpe connecté na prochaine émission oyo tokosala après oyo. Tokokɔta na profondeur oyo etali prophétie na parole de connaissance ezali eloko nini. Lelo basali na Nzambe mingi bazopiller bino bambongo, bazoyiba bino na mbongo, bazozwa bambongo, baaction de grâce, badîmes, baenveloppe na mitu na bino, soi-disant prophétie mpe parole de connaissance. Mais na kati ya Zibula Miso TV tokofungola biloko nyonso. Bozala branché, connecté na émission oyo ekolanda oyo tokodévelopper makambo oyo, mama Meta. Donc je vais les En tout cas, le pasteur vous donne déjà rendez-vous na deuxième numéro na biso kokozwa exclusivité encore ya émission oyo ezolobela parole de prophétie na parole de connaissance, na ndenge naloba, na prophétie. Et alors, mpona kochite mwa moke, en tout cas, homme de Dieu, outi mosika, peuple de Dieu azozela mwa lipamboli, mwa parole d'édification de votre part, mwa message moko ni de paix oyo oza nango ya kolancer na peuple de Dieu nyonso bakozwa occasion ya kolanda. Alors, j'aimerais dire seulement une chose. Jésus, eloko moko clé oyo Jésus alobaki na parole ya Nzambe ekoki koédifier yo. Tokei na Matthieu chapitre 7 verset 7, là où Jésus dit: demandez, cherchez et frappez, hein? Senga, beta porte, demandez, cherchez et frappez. Alors Yesu alobi que on donnera à celui qui demande, on ouvrira à celui qui frappe, moto epa celui qui cherche trouve. Yango nazoyebisa bana na Nzambe, tokanga na message wana esika wana. Ntango po lelo na mokili na biso oyo, le peuple, bato bazokanisa kaka ke moto apesa, Satan apesaka, me Nzambe apesaka te. Or makambo nyonso, Yesu même na début ya basermon na ye, Matthieu 7 wana ezalaki clé même ya base ya vie chrétienne ya makambo ebele lelo. Pourquoi nakokende koluka epa nganga? Pourquoi nakokende koluka epa marabout? Pourquoi nakokende koluka epa bavaudou, aussi longtemps que lui-même, notre maître Seigneur Jésus, dit na livre à Matthieu: demandez, cherchez et frappez? Et koluka kati na Yesu eleki nyonso. Kosenga kati na Yesu eleki nyonso. Parce que lui-même le Seigneur dit ceci, demande, prier sans se relâcher. Faut que tobondelaka mais totikaka te. Mais lelo le plus grand, namonaka la plus grande erreur aujourd'hui na kati ya christianisme, bana Nzambe basengaka te, bafrappaka te, balukaka pe te. Je parle de demander, chercher, frapper dans la prière. Alors nyonso tokoluka kati na prière tokozwa yango parce que la Bible dit que tout ce que vous demanderez en priant. Or tout ce que vous demanderez en priant ezali connecté mpe eza ko se marier na demander, chercher et frapper. Et soki tosaleli yango, hein, mama, tokomona ete Nzambe na souveraineté na ye ntango tolukaka akopesa biso, ntango tosengaka tokozwa, ntango mpe tobetaka porte tokozwa. Yango wana nazoyebisa bana na Nzambe nyonso, oyo nyonso alukaka na bonzambe te aluka, oyo nyonso asengaka na bonzambe te asenga, oyo nyonso abetaka porte epa Nzambe te abeta. Jésus azali le point central ya biloko nyonso tosengaka. Bokende epai ya bamagicien te, epai ya bamarabu te, epai ya baanti-valeur te, bazopille bino bambongo lelo mpo na kolukanisa ete Nzambe apesaka te. Dieu donne. Priez. Papa na kati yo maloba te, en tout cas nalandi yo vraiment na bokebi mingi mpenza, yango moni natilaki yo temps. En tout cas olobi frapper, demander, hein, et chercher, voilà. Mais bamosusu toyebi que ya Nzambe eumelaka, mais ya kote wana mosusu yaka mbango okika wapi yo lititi otie na se ya mbeto esali nini esali. Bamosusu mpe bazochercher de vrai, mais bazangi persévérance to foi. Quelles sont les méthodes oyo okoka kopesa mwa tactile moko boye na peuple de Dieu mpo makambo olobi esaccomplir ntango baosalela? Omoni, ntango tosengaka, ntango soki mwana asengi eloko, mama meta, mwana asengi, aza na besoin, mais kopesa eza kodépendre na mwana te, eza kodépendre na yo mama. Okokopesa lundi, okopesa mardi, okopesa mercredi, okopesa jeudi, eza kodépendre na yo. Mwana soki asengi lundi, nzokande yo omoni ndenge ozotambwisa ye, opesi vendredi. Ye soki lundi azwi te, mardi azwi te, akomi bilobalobalobaloba ti omwana mpe mama, bon, lokola okomi bilobaloba na kopesa so te. Or na kati ya programme na yo okanaki opesa ye eloko asengi mais vendredi. Eza ndenge moko mpe na Nzambe ndenge wana. Ntango tosengaka epa Nzambe, biso totalisi besoin na biso epa Nzambe, mais Dieu n'est pas obligé ya kopesa biso le même jour, parce que ayebi mitema na biso, ayebi kati na biso, ayebi avenir na biso. Donc quand nous demandons, totika sikoyo Nzambe au retour apesa biso ndenge ye alingeli, me ndenge tolingeli te. Yango wana Bible ezali koloba ete na nyonso bokosengaka, na suka na yango bolobaka ete Nzambe, mokano no esali nini, esalama to ekokisama. En tout cas, que la volonté de Dieu ekokisama mpe epa na yo, epa na nga, na Congo Zibula Meso TV elongo na Madame Omba Omba. En tout cas, moi, question spécifique oyo moto atunaki yango, c'est notre patronne Mama la Reine Omba Omba, alobi totuna yo boye. En tout cas, yo poza la question, komela biso déjà na numéro eza affiché wana na se, komela biso message na yo, ezala ya critique, ezala suggestion. En tout cas, surtout n'oubliez pas de vous abonner sur Congo Zibula Meso TV. Alobi totuna yo boye, yo oza missionnaire, oza na expertise ebele, mosala ya Nzambe nini na Congo to na Kinshasa, nayebi te soki oclassifie bango en général, yo kotanga ata motu moko oyo oyebi par rapport expérience na yo, mosali na Nzambe nini oyo omoni azosalela Nzambe malamu mpe na bosolo? Voilà. Gloire à Dieu. Alors basali na Nzambe baza ebele na Congo oyo mpe baza dans les vrais, bazosala na Nzambe baza moke, parce que na nyonso tout vrai ezalaka moke, les faux nde ezalaka ebele, mama. Ata mwa moko kaka. Non, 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 soki na otanga mosali na Nzambe moko aza dans les vrais, na otanga pasteur na ngai oyo encadra ngai na molimo, abuta ngai na molimo, azalaka awa, pasteur, révérend pasteur Bundi Biboya, ye nde ezali pasteur na ngai. Wana oboyi na okaka polémique, tandis que peuple de Dieu nyonso baozela ositata kombo moko. Non, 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 nazosite kaka mon pasteur, celui qui m'a encadré, oyo abondela mpe mpo na ngai, révérend pasteur Bundi, révérend azali compagnon de lutte ya Mose Ali na bala, aza na Congo. Ye moto nga mpo na nga, il est dans les vrais parce qu'il est mon père. Alors soki bato mosusu baza dans les vrais, comme il est ton père, c'est qu'il est dans les vrais, ata aza mabe. Oui, il est vraiment dans les vrais parce qu'il il est aussi discret, discret na makambo ebele. Mais oyo ya vrai mpe baza ebele, hein. Toza bana na Nzambe oyo tozosala Nzambe dans les vrais, baza ebele, mais le reste, vraiment, je mettais les noms mpona koloba, mpona kokota na monde mosusu te. Mais il est dans les vrais, mon pasteur, mon père aussi en Europe, apôtre Nestor. Il est aussi dans les vrais. Donc ba vrai baza ebele. En tout cas, pasteur boy na ka polémique pona osala te que pasteur aloba ye polémique ezalaka mpe mwa bien na cadre ya bonzambe ya mabele. En tout cas, grand merci na bino nyonso bozwaki occasion ya kolanda biso na Congo Zibula Meso TV. J'insiste, abonnez-vous massivement. Pasteur, moi coordonné na yo le temps oza awa, oyo bato bakozala na besoin ya kobenga yo ou bien page Facebook, ba coordonnées na yo moto azwi vraiment alandi yo na katikati obi aza na besoin ya koyeba plus par rapport ya prédication mpe action, toko kojoindre yo na numéro nini? Bon, mpona kozwa ngai beaucoup plus, okoki kozwa ngai na baimage na ngai na Zibula Miso TV, okozwa ngai. Et puis deuxièmement, okoki kozwa ngai na Morija, na YouTube na ngai na Morija Ministry. Mais tozotravailler en partenariat na mama na biso, la reine Omba, que je salue de loin. La reine Omba, ye nde aza patronne na biso, Nzambe apambola ye. To na WhatsApp na ngai na 0049 152 14 88 4 002. Kobandela babiso olobi mwa mbangu. 00 0049 152 14 88 4 002, on a WhatsApp na ngai. Et puis na page na ngai ya Facebook na Maurisia Ministry. En tout cas, grand merci na yo, papa na biso, ndenge oyambi biso na bopete nyonso. Oza fatigué mais ozwi occasion ya kolanda biso. En tout cas, grand merci. Tokomi vraiment bel et bien na suka ya émission na biso. Voilà, homme de Dieu, nakanisi toza na grande famille oyo baza mpe baza kuna. Omoni deja monoko ezobetabeta mo basalutation ezozanga te, mwa mbote na motu moko mibale oyo vraiment bakozala édifié par rapport ya bambote na yo, par rapport ya koya na yo awa, maloba epa na yo, papa na biso. Merci mingi, mama Meta. Bon, basalutation ezangaka te. Bon, salutation liboso d'abord tozopesa yango epai ya Nzambe oyo asalaki likolo na se. Ya mibale, nazopesa mbote mingi na bana na ngai nyonso ya charisme, baza monde entier, na baÉtats-Unis, baCanada, baFrance, baSuisse, baAllemagne. Bana na ngai ya charisme, Nzambe apambola bino. Obosana te, le 14 décembre toza na une grande veillée de prière na La Briche, na Saint-Denis, na ngonga ya 22 heures. Napesi bino mbote mingi. Bocontacte mama Claudia, mama Karine, mama Dodo mpona programme. Ya mibale, napesi madame na ngai, mama Dodo, mbote mingi. Bana na ngai nyonso, mbote mingi oyo nalingaka. Napesi baoyo ya ngai mpenza ya kati nalingaka mbote mingi: grand frère na nga propre Jean Boni, na grand frère na nga propre Boni Lomambo, mon grand frère propre Poli, Poli. Napesi mpe papa Kis historien mbote mingi. Napesi mpe Moïse Mpangi na munu na papa Gérard mbote mingi. Napesi mpe ndeko na nga Hervé Lianza mbote mingi ya kosakana te. Sans oublier tata mwasi, batata mwasi ya bana na ngai, mama Nelly, mama Ntimba, napesi bango mbote mingi. Papa Roger, papa Kojak, papa Davin, napesi bino mbote mingi. Nabosani te kopesa le papa de moi-même, 3P Bibish Zikulu Maimona, napesi ye mbote mingi. Ye azali 3P ya papa, napesi ye mbote mingi. Napesi mpe bafan nyonso ya Zibula Miso mbote mingi. Bolanda, bozala abonné, bozala abonné. Nazoloba na bana nyonso ya Allemagne, nazoloba na bana nyonso ya Hambourg, ya Pinenberg, ya Nordstedt, bino nyonso tout ya Bremen, partout bokota mingi, bozala abonné beaucoup na chaîne oyo Zibula Miso TV ya la reine, ya la patronne na mama Omba. Bokozwa baimage ya bien. Nkolo apambola bino. Mama, nazongisi nyonso epai na Voilà, merci. En tout cas, je le sentais bien que maloba ezomijote, bambote ebele ebele. En tout cas, j'espère esali bino vrai bien. Moi aussi, je profite mpona kopesa nanu merci, grand merci na yo, ma patronne, mama la reine, mama ya bana, Omba Omba, yo nde makambo. En tout cas, napesi susu mbote na Dede Mendes. Hein? De Bundes, voilà, Dede de Bundes, bambote na yo place oza. Nabosani te, hein? Mami Kaumbu, voilà, Mami Kaumbu. En tout cas, bokomaka bakombo na bino bien parce que ezopesa biso mwa mpasi. Bino oza kuna, biso oza awa, mwa appel mpe esalaka vrai bien. Papa Jean Boni, mbote na yo place oza. Nabosani mpe te papa Lomambo. Bambote na yo place oza, bambote ebele. En tout cas, naposani mpe te Blaise Nzakala, naposani te mon papa que j'aime bien, Patriarche Kape Kape Kula kuna na États-Unis. Je peux oublier aussi na yo mon grand frère que j'aime bien, Coulson Kouloulou, place oza na Paris, bambote na yo. En tout cas, quant à moi, je vous dis déjà au revoir. Grand merci à mon cordon. Ah, asiliki mwa moke, alingaka baboka ye mingi, mais komoni kozala fiche wana, aza héros dans l'ombre. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir. Appelez-moi au numéro aussi qui est affiché là. Eza numéro WhatsApp na nga. L'appel na bino kosala nga vrai bien, bacritique, basuggestion. En tout cas, soki nalobi botika kos'abonner, nasali lisumu seko. Abonnez-vous massivement na Congo Zibula Meso TV, yango nde makambo avec la reine Omba Omba. Au revoir, au prochain numéro, bye.